Pardon, kosala te. Bato kofukama. Papa fukama ti. Omona couturier oyeli elamba, esali une semaine, 2 semaines deja opesaki ye mbongo, mais oya boye, azwi elamba moto so akati yayo, ezaka mobimba. Moto so nayoka jour su moto arepasa moto elamba, pardon, arepasa moto fer poani elamba na ye ya fête, azozela fête samedi, aya boye, azokuta ye azokata yango kokata. Est ce que eza normal, mama? So mosala oyo balinga ayekola yango wana. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Depule ngai nayaka lisusu na kanda na yo te. Ngai nayaka mafu mafu, naya lokola papa na ngai mompoka. Soko nalobi likambo, esili. Okomona nga te naya na binemi, nakanga kanda to mpe nasala boye. Okoki kotuna awa Dina ya wana, mwasa papa di papa Uriel, mama ya Uriel ayaka, tolobi likambo, soko toswani, toswani, esili, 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 esili. Nayaka na likambo to nakanga mokelelo moloko to mpe nanakwa iblokiki, nakanga lokwa yo ya mwana ya Ida, mobali nango oseya ya na mwana na kati ya ndako. Nga nazwa nakomisa lokwa mbanda, nga nasala mpe mbanda na Ida te. Oyoki? Zwanga mama ndenge tozwanaki, esili, esili. Singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Soko moto akofinga nga na nzela, yo kobunda te. Omana bunde te poanda ete mpena sili kotya motu na nga oyo. Yango nde likambo. Limbisanga mami, limbisanga na mwana yo nde toza ma Ida aza te. Yo nde moto ozoconseille nga mpo naza mwana na yo, malgré papa nango seya naye na compte na ye. Limbisanga na acte oyo napozaki ya ngai. Nayeba eloko memeli nga mpona conseil okoma mpona. Te, namoni oya mwana mwasi. Ozanga likambo te. Ndenge otambolaka tambolaka mibale ebele, ezalaka nga mpasi. Nalingi oyeba métier yango eya nini, kotonga. Soki oyebi couture, nalaki yo moncomo nyambe de poulet, okokoma mwasi ya valeur. Mais babengaka mama, babenga mosala bazoba. Eh? Nga na ya zoba? Nga mami nasala couture, nga nde naye peye nga naza zoba? Mama, nga nabi oza zoba te. Nabiki mosala bacouture na biso bazoba, parce que zoba te eza mifingi. Yo omona couturier oyeli elamba, esali une semaine, 2 semaines deja opesaki ye mbongo, mais oya boye, azwi elamba moto so akati yayo, ezaka mobimba. Moto so nayoka jour su moto arepasa moto elamba, pardon, arepasa moto fer poani elamba na ye ya fête, azozela fête samedi, aya boye, azokuta ye azokata yango kokata. Est ce que eza normal, mama? So mosala oyo balinga ayekola yango wana. Escroquerie nde na escroquer bato seke posala bongo. Eya bongo te, eya mosala ya kitoko. Eza lokola bamenuisier. Omona moto apesi ye mbongo ya bakiti ya divan, sele bakiti ya divan, ale ye akeseli na ye bato ya ebonga kuna. Moto banda na ozela bakiti mpo atiala ndako, atokota ndako ya sika. Est-ce que eza mosala ya normal? Olandela mpo na nini asali bongo? Sika asalaka mosala ya théâtre nanga boye. Eh, mwana bengi ya da ya da ya da mpe na voyage. Nabengi ya da ya da, nasala makusala ngai télé réalité. Eh. Kaka wana lobi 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 okozanga yada ake poto, yado akomi soko na mboka nini, okobenga nani? Soko oyebi métier na yo, ato ya kolala, balamusi yo depole ya kodimine elamba, ozwi mbongo. Eboso na beli. Soko beli eso formé ndaka lingi osala tele lokola Mivi Konde asala, mwasi ya Olivier Mandela asala miko couture na Kingabwa. Bato lokola baliti mbuyi bakoya bakoyekola, bamerdi na ntuka. Mosalala te, opesi oye babengoni rouleau bauniforme ya bana classe, ale azwi yango bauniforme, atongi nde bana ndeko na ye oyo azokoso. Opesaki maître ekokaki te, il faut bakisa. Opesi batisi ya pembe ya kitoko, ye alukeli oyo ya bleu, soki ya ndenge nini, atika mama. Tokomaka bakombo wana oyo. Bato bateka batisi ya bato, tika. Okokanisa bongo kosape te. Batisi ya uniforme bana, otie frère boye, esali oka makambo batumbi. Wana balezo te. Nga na boyo otambola tambola ndenge otambola. Soki olingi toyokana, soki olingi nga na yo toyokana, nakoki kolakisa yo couture. Ozwa mutu mesure, obanda kosalela machine ya pédale. Mama, lokolo wapi? Bongo oyo eza makolo te. Tezwa lalinga yango ndenge. Nabala ndenge sikoyo nalobaka na se boye, naosala lokolo. Tokozwa, nayebi ndenge. Mama, pardon. Oyo ata ilesese yo moko oloba. Naboyi ata ilesese. Dekule papa, yo ozoyoka te makambo oyo mama na yo azoyebisa yo, makambo ya couture, eh? Eza mosala moko ya bien, okobanda kozwa bambongo na yo, surtout soki obandi kaka kotonga. Oyebi nanu te, mais obandi déjà kotonga, mwa koyeba kotonga, okobanda kozwa ba réparation. Réparation wana, okobanda kozwa réparation na yo bien. Réparation. Réparation, papa. Ndenge wana, ndenge nalobi wana, ndenge okozwa wana, okomona okobanda kutu koleka nani, mbanda na yo nani, Aisha, kobengaka ye Misu. Tatoni ya babiki po oyeba bien malamu na seni so bapesi détail esa mabe eza balobaka mwana depulala mokusela monoko. Omoni sa moteur ndenge aza wana, aza mobali, aza mobali ya mbinga, mais soki oza na mosala na yo, okomona ye eloko pamba, okomona ye eloko pamba, mpo okotala boya sa moteur azala na ye mbongo te, nazwa mosala na nga na valeur. Papa, naboyi te. Sika mosala, mama azolakisa ngai mpenza mami mosala kikuti ya lokuta. Bongo papa, eza bato ya kozwa bilamba na bango afeti, nga na kimi na kati ya ndako oyo naza te. Mame, nakwei conseil, kasi po toza taille moko. Nafingi yo te, kasi toza taille moko. Te, kopesi omoni mosala wana eza mosala. Omoni mwana oyo metiza aza maître, mais aza maître, mais ayebisi nga ke papose ya nde namonaka mami wana aza mwasi na yo, mais nga mpe nakoya kotonga. Kasi mwana ya Renate Konde. Donc Renate Konde na kati aza ndo ya mama na Renate Fokuli. Mwasa mongo abinelo wadilome elomana elomana. Donc omoni ndenge eza wana, eza conseil ya bien. Yoka makambo mama na yo aza koloba, Yo oza mwana na ngai, oyebi ke nalingaka yo te. Ekopédaler eza nango, okomona mpasi te. Oluka soki ya Daniel azalaki atielanga caméra. Daniel afilmaka, filmaka. Alinga kofilmer. Amona ata nzinzi azobeta nzela kaka kofilme. Ah. Sikoyo nga nazokende. Mama moto atindaki yo opesaka so conseil. Eh, nazokende epai ya Eh, pardon. Okotonga oyo vraiment balukela ye ngai oyo. Eh. Elamba monene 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 boye. Yango bayaki nde mpo aboma ngai oyo lokola pepe kale otoni. Eh, pardon, eva na bongo. Eh. Nini ya buzoba. Osala nani ya tabo. Eh. Osala nani ya tabo. Mai da esenga. Pardon, mami esenga mama na ngai kombo ya la mama mutaka mama mutaka. Mama esenga be tuna kenda lokolo to nini naomona pe singa ngo ekoti nango te. Eh. Nzambe o. Abala kotisa likolo boye. Naye mpo na uniforme na nga. Eh, uniforme? Nzala zona monsieur. Yo ozwaki nga taille bien, ozwaki nga dia Ah papa nabosanaki te, yote biso bataya toza mambo ebele. Ah, nabosanaki nini? Yo ozwaki nga dia taille. Papa pusana zwa mesure, tongo compliqué nga nini? Nakotongelo dans deux jours. Yo ozwaki nga dia taille déjà, place déjà niyebana. Nazwa mesure mpo nazwa na bibi éclair nabosana. Yo ozwaki nga dia mesure. Ah, sala nazwa mesure. Yaka nani boye te. Mesure yo ozwaki nga dia mesure. Merci papa, mo compliqué nga nini? Nazotongelo butu butu. Papa matanga te awa 1m70. Otokofukama papa, fukama ti. Oyo ozwa kingo solo ganga. Oyo na pevete. Tombola na liboko. Ah, oyo kote ya liboko. Deboule. Mama. Ndenge nalakisaki yo boye. Mama kasi ozwa mesure. Mesure yango ya patala yo mpe ofukami bakozwa yo molaya ya elamba ndenge nini? Telema wana. Ata yo moko. Zwa ye longue ya total ya chemise. Baluka. Baluka zwa yo. Banda na kingo awa. Kita nango ti awa. Eleka valise. Allez zwa. Zala noki. Yo baluka. Baluka. Eh, banda temisa kingo. Eh, yo zwa awa. Ekita ti awa. Molai ya chemise. Te ti banda awa. Mama. Deboule. Mama kasi obina banda te wasote. Wana ozwi pantalon, pantalon ebandaka awa esuki ti awa. Yo sikoyo ozwa chemise. Ye uniforme. Eza uniforme mama. Eh, yo otie awa. Oh. Wana kosala makambo ezali kutili te. Nalakisaki yo nalobi po kobandaka nanu na longemise après ozwi épaule. Oh. Banda na nini 1 mètre lido ebanda na 1 awa ti osimbi machine oyo nakoka yango te, okosombelaka machine mosusu. Okokoka bongo simba awa otiki kuna osimbi awa te otiki kuna tika kuna na simba awa simba na loboko 1 mètre 40 te ya awa oyo ya molai ya mokongo na ye esika tokozwa tai na ceinture 1 mètre 42 osimbi atala sikoyo molai ya semi aya na 70. 70. Matolekisi ata 70 ah. Zwa sikoyo molai ya lipeka. Eh. Baluka na boye. Sino penza. Eh. Etika lipeka ebandi na esika esukeli. Ah. Wana nde esika okosala manche. Nanga libele te. Ah. Eh. Kimia akozwa mingi omona etala ye te. Eh, olingi olapele ye defo na ye. Mama yango esuki ah. Eh, kala combien? Oyo moto pasi. Kasi mama il faut ozala. Zwa contour, contour taille. Eh, akokwea. Tika, tika nga moko na tika. Tika. Mbote mama. Mama tika yo. Hein? Olobi nini? Elamba nini? Depule. Mama. Atiki elamba otongela ye elamba ya monene yango yango eza yango liputa nini obie nini? Liputa. Liputa bapesi yo otonga olakisi nga te. Mama nga namoni nanga liputa. Yesu e. Omoni robe nalati yango bake biloko biso te. Opesaki mokoni? Lelo tozali jeudi. Napesaki ye napesaki ye lelo jeudi, napesaki ye lundi. Hey! Epule pesa. Opesi ye mbongo. Mbongo combien? 10 000 francs. Mama e depule. Olingi okimisa bato wapi nano elamba na ye? Mbongo na ye ya wapi? Mama, Yo opesi combien? Napesaki 10 000 francs. Hey! Mwana oyo abebiseli nga mosala. Kita nano na kiti, kita. Kita nano. Nana amema yo. Kaka ndenge omataki ndenge okoki. Kita wana. Omoni mosala olobaki bataye bespo. Sikoyo yo okomi koekoke ngai? Eh? Depulo oyebi nano mosala te likambo nini? Osa mbongo. Eya na probleme te, likambo nde ya mama moto ayaki na elamba yango oyo olakisi ngai bongo te eyaka na konta olakisi nga toyebi ndenge nini tokokabola te bongo te pesa nge mbongo oyo elamba ya nani elamba oyo banda mpe evandaki Couturier, couturier, ozotonga malamu eh? Peti azwi yo mesure. Nga dia mesure. Baka yawu mesure. Bosiliki siliki boye nini? Depula azwi mbongo ya bato mibale alakisi nga te. Nga nalakisi ye couture. Donc elamba soko eye depula akomi kozwa na ndenge na ye moko ya manevre. Papa, ye alobaki nozolakisa mosala mpo oyeba osimbaka mbongo mibali babangaka yo sikoyo yango olakisi na mosala nazosimbaka mbongo nakomi kolia mbongo sikoyo ekomi mabe. Mami, mami. Eh, papa yo Ata yo moko mpe ozogangela ye na miso ya bato. Oseya, nalingaka maseki na mosala oyo te. Okokende, okokende na Maseki na mosala oyo te. pembeni. Oke na pembeni, ogangeli ye, oyebisi ye ndenge. Na nani? Nga nakende na pembeni na mosala oyo na nga. Yo soko batiki yo na matini otongo koko. Eh? Akobunda na makolo kwa moleke kwa ndeke akobunda na bunda na kodimine awa. Te papa kitanga nakenda nga. Kokita te ezala wana nga nakoloba. Toza ata imoko. Nakokitisa yo sikoyo nga nakomema yo lokumu. Nga ntango batindaka ngai na eteseli na 11 mene nakomaka okwa mamelo na kuva ningenda mokufa babwaki bafuteli nga minerval eyaki ya futi nga combien? Yamba ekiti yanga kita. Okokita te punition yango wana kita wana vanda wana no jonga boye okokita te ya wana kita sikoyo. Mami kasi ekokita te okokweya te. Tika ye wana. Eh, lokwa toli. Nzambe na ngai. Lokwa ndonge. Lokwa ngungi. Le moko kwa lokwa dokolo. Tokenda.